Soki travail ezolanda bakombo na biso te, tozabanda ozala na basurprise. Ozo comprendre? Soki travail ezolanda bakombo na biso te, ezala mabe. Okopekisa bino bambiase. Organisation oyo totiaki en place, petit à petit toujours évolué, petit à petit. C'est vrai que on a eu des coques à jambes na moment moko totraversaki, mais sinon c'est bon, eza que petit à petit tozo évoluer. Maître Michigan apesaka biso programme po eloko tozoluka tozwa yango. Donc tosali batravail ya pema, bokimikimi tour sikoyo tokomi na ntango ya bitumba. Ntango olela pema, supporte yo moko, yeba ndenge orécupere na ntongo. Kosala surentraînement te, osala entraînement ntongo, midi, pokwa te. En tout cas, esene mpena social ezali, toyoki mpena bien, toyoki mpena bien, mais toyebi ke afan esende na tuna oyo oyo eza avant goût, topesa bango ke mpona champion deya tozala deya con, mais nayebi ke mawa bien ezali rata, jamais rata. Oui, biso toa baguerrier, biso une semaine déjà ezala, c'est bon, mpo tosala deya baentraînement ya ntongo ya équipe nationale. Awa mpena tobandaki mpena kosala mpena te, mpo baya ya batransfert mosusu esilaki bien te. Sikoyo nde tout le monde mpena complet. Quand journaliste ya mido sa mosala di. Yani monde à part. Ah, Christelle. Ozwa yango nazalaka sa igola pota nebela so mpe basiva nyonso ya club. Epota te, bajaloux ba epote alia to apwe. Ozoya na bashe, ozoya wana na esprit ya libanda te, wana elanga. Soki na esprit ya libanda, malili wana okozwa choc awa. Bani mpo concentration eza na te. Akokota na bashe, il faut concentration. Oyo tokomi na période ya babitumba, balandori kaka, balandori ebele. Il faut bokota vraiment na be wana, po ata tosali mile uti komi, tosali batechnique nyonso, sukasuka il faut kobunda. Kotala technicité moko na moko, luka pema na ndenge, mpo batante nde osala mamba bapema, bino bozokima. 9 jours déjà. Donc tosali batravail ya pema, bokimikimi tour sikoyo tokomi na ntango ya bitumba. Ntango olela pema, supporte yo moko, yeba ndenge orécupere na ntongo. Kosala surentraînement te, osala entraînement ntongo, midi, pokwa te, wana te ya repos te. Entraînement basala, osali na ntongo, espace ya 4 heures du temps. Mosu abi nauti mbangu, nakoponda, nalembi yango, na ye entraînement te. Kosala yango te, kosala entraînement bien te. Osalaka entraînement na ntongo, olali wane. Mokondo toujours. Moko betino batour na nde obetaka, mais poko ya entraînement, osala entraînement bien, mais yo owuti te mosu kobeta bale, obeti bale, miyanzi obeti bale, obeti bale ti 17, 18, oya entraînement, olemba, okomi boma, okomi na surentraînement na nzoto mabe. Récupération eza te. Oyo nautaki mbangu, nauti na ye na mbangu na doze te, kosala yango te. Yaka mais concentration ya bitumba babitumba eza makasi kuna. Neuf club wana batie club ya peto kuna eza te. Na biso toleki bango, toleki bango par rapport à na mbasu. Toana, toa na DLV, toa na Liyanzi, toa na Evala, toa na Deja, toa na Romaric, toa na Neymar. Toleki bango par rapport à bakombo, mais na travail nanu te. Travail nde yango tosala oyo ekoconcrétise makambo toluka. Soki travail ezolanda bakombo na biso te, tozala na basurprise. Ozo comprendre? Soki travail ezolanda bakombo na biso te, ezala mabe. Okopekisa bino bambiase nde kosalaka te, me bodose yango. Totikali na 9 jours apamba. 9 jours wana eza mpo na entraînement intense te. Baentraînement intense mingi eza yango elobi jeudi, vendredi, lundi, mardi, mercredi. Todose po bitumba eza samedi. No, bitumba eza samedi. Donc profite na temps oyo totikali, na semaine oyo totikali, na lobi na vendredi, mpo na travail intense na bitumba intense na lundi, mardi, mercredi ya semaine prochaine. Jeudi, vendredi, ta mosusu mpe mercredi, okodose mpo okende na mabibi te, okebunda na mabibi te. Ozo comprendre? Biso olingi moto aza capable. So babi tobunda 3 combats par jour, tokobunda 3 combats par jour. Olingi te moto adéclare aya oleka pema onga naosantemaki te. Tout le monde aza champion. Un champion ayebi ndenge ya travaillaka nzoto, ayebi ndenge ya discipline na nzoto na ye. Jamais okolâcher nzoto na yo na baambiance entre tozo problème ya bilei. Ofandi na bar, obimani balikofi ata 10 nabimisana te. Ozobimisa, me ezoretour yo bape moke moke. Ozobimisa yango, mobimisaka 100 te. Ntango okota trop na nzoto, ndeti boza boye déjà, baage ya compétition te. Bacompétiteur ezala baage ya ba 16, 17, 18 ans, balance ti akoma na ba 28 ans, flèche ekomozonga. Ata osala ntema ndeni, flèche ekomozonga. Kaitando moto ya biloba lobo. Donc dégoût yo moko yango, nzoto ekoma na dégoût ya compétition. Ata mosusu donc nde eza na wana ya na mwa dégoût. Mais ntango ndimi osala compétition, il faut mipesa ya bomipesa. Bamingi balobi eza te. Entraînement toujours à temps. Tobanda entraînement à temps, tosali makambo nyonso avant 20 heures, topesi conseil, esili, tobimi, ake na baoccupation na ye. Donc bakomba ezali, tournoi ezali, eza rodage mpona biso. Po bato tu baotala, bato tu bazotala biso, bato tu baotala biso, esengo. Bato tu mpe baza kobongama, bango mpe basere bara na bango. Ko na parlo même pas kutu baclub oyo na bango zingazinga. Donc il faut bomiyeba. Kozalaki diba te. Ntango ozalaki diba, esprit no mpe bazobenda yango malemi malemi. Po judo eza na eza physique, technique, mais esprit mpe ezali. Esprit balanso teke osimba kisi bo te. Ntango ofandi concentration, esprit moko eyela yo, ezoyela yo, akodomine mambo ebele. Mais ntango ozozala na distraction, bakoyiba yango mpe libanda, bayibi yo libanda. Donc bose discipline mingi. Alobi eza te abona tander. Maboko. Tolingana entraînement oyo, toza d'accord na bino. Yo bando oza cantine moko mpona bacompétiteur, okanga ngo mata. Ozotiela bango cantine moko. Vraiment, ça c'est vrai. Tu veux? C'est bon. Lumière, oui, ça va hein? Non, c'est bon. Oui, bonsoir maître Salapalo. Ouais, bonsoir, bonsoir. Oui, tout le monde est l'entraînement, l'entraînement le week-end. Ils ont préparé là, par conséquent, adversaire moke alaka te biso toprépare oyo mpe kaka akokanga ceinture alati kimono tozwaka loka baadversaire nyonso toya nde bitumba. Oui, par rapport à tournoi oyo ezobanda lebe awa, vraiment, par rapport à état de forme na yo, pensez-vous vraiment ke okorésister mpe otenir vraiment na compétition wana? Te, neti nga da bola na nga da bien, nga naza na nga da bien, nayebi ke tournoi wana, bon, nayebi te moto akoleka aza te, bon, nayebi te yango nayebi ke adversaire moke alaka te. Donc oyo to bima liboso akangi ceinture, c'est que aza adversaire asigne makambo ekobunda ti. Oui, lelo bazobenga sélection ya SND Galactique, bayi bastar to ya judo lelo baza na SND. Ezosala ndenge nini bose retrouve bino nyonso to bameilleur? Ezosalanga su bien makasi fort, ezosalanga su bien par rapport biso deya kaka tomokende deya, donc na basuka ya masolo yango moni ke fo tolakisaka bato ke te tozala mpe tokozalaka, donc tokendaka na basuka me na makambo na biso wana to tokende yango na suka. Oui, message moko mpona président Fabrice Chendela azotala na minute oyo. Te, président Fabrice utu kitoko, aleli président pema, makambo eza bien, esala poids de oyo azali. Abi anniversaire no ezala jour nini? Tozolinga toyeba. Anniversaire na ngai, yanga anniversaire na ngai tina décembre, le 12 décembre, ezala mosika, le 12 décembre nanga sikoyo te. Ok, merci maître. Ah, plutôt maître Mbassou yoyo, donc imbattable. Maître Mbassou, bonsoir. Bonsoir, boni grand journaliste. Oui, qui mezali la moni, vraiment ambiance eza makasi lelo. Entraînement eleki ndenge nini lelo? Entraînement eleki pepele pepele, baya mpena tosala normal mpo toprépare, yebi kaka tournoi wana oyo eza na lede na Barumbu, baya ya tout toa mpena complet mpena mobimba. Babi meilleur club eza actuellement Judo Club Esende, parce que esangisi bastar mpe bajudoka makasi ya mboka oyo. Bino moko en tant que baathlète, bomimona boza wana ete ya kobunda na tournoi wana? Oui, biso toa baguerrier, biso une semaine déjà ezala c'est bon mpo tosala deya baentraînement ya ntongo ya équipe nationale. Awa mpena tobandaki mpena kosala mpena te mpo baya ya batransfert mosusu esilaki bien te. Sikoyo nde tout le monde mpena complet, transfert esili, chaque jour yo moko ozala wana, ozwa baimage, tozala toujours. Oui, babi esika bastar bavandi, makambo ezangaka te, mais bozovanda ndenge nini bino bastar minene boya judo, bamaître, bajudoka équipe nationale? Ouais, tofanda bien, motu moto aza na caractère ne, mais yoyebi kaka nde ezala, toya mikolo so ye awa eza makambo to nauti club boye tobaka koyokana te te, nde biso tout toza na ese nde tokomi eloko moko. Biso tout mpena toya baaméricain, oloba mpenza te. Oui, bafani ese nde mobondo, message nini kopesa bango par rapport ya tournoi oyo tobanda le 2 awa? Ouais, tolingi topesa bango no babengaka yango goût, babengaka yango limek, bameka no tournoi, bayoka no elengi, bayoka elengi po cher te. Merci vraiment. Donc comprenez que nous na maître Mbasu, après tomoni maître bien levé, donc ye mpena azobongisa déjà masolo. Moi, question moko, maître, bonsoir. Ah, bonsoir. Lelo namoni oza satisfait na qualité ya entraînement entraîneur apesi lelo? Vraiment, entraînement eleki mpena na bonne uniforme, entraînement boni tolinga mpona ezosation vite vite. Ok. Oui, bientôt tournoi awa le 2 déjà, tokomi so mosika te. Et ndenge nini état de physique na yo, puis sportivement makambo ezo évolue ndenge nini na Judo Club Esende? En tout cas, esende mpena social ezali, toyoki mpena bien, toyoki mpena bien, mais toyebi ke afan esende na tournoi oyo oyo eza avant ngi topesa bango ke mpona champion deya tozala deya con, mais nayebi ke mawa bien ezali rata, jamais rata. Ok, merci vraiment. Maître Béja, salut maître. Abi. Bafani esende bamoure ya judo baza kosepela parce que ntango bamonaka yo point ezalaka ya sire. Et bientôt tozobanda tournoi le 2 awa. État physique na yo eza ndenge nini? État de santé ya maître BG eza ndenge nini? Donc ngai toujours nazalaka na travail, ngai travail nde eza vie na ngai, judo nde eza vie na ngai. Donc bango nyonso, bango moko bato tobunda na bango bayebi ke na de ya ese nde baa na problème. Donc baa na problème, baa na problème, bakende bandako, bakendaka, bakende akolamusa déjà couleur oyo déjà maître BG ata ndenge aotoka aza na nzungu, donc ere obima mabe eza. Bafani esende baza kosepela. Qualité ya entraînement lelo eleki ndenge nini? Ah, qualité entraînement lelo vraiment eleki kitoko makasi. Coach Mishiga donc apesi vraiment biloko moko ya bien. Donc elamusi biso na bapema, elamusi biso vraiment. Donc tomoni vraiment ke non, victoire bachampion wana eza ya biso ya le 2 juillet. Donc bana bafani tout ya Esende bazala déçus te, victoire eza ya biso. Merci, merci vraiment maître. Donc toujours continuer, toujours rendre na biso. Capo, capo, bonsoir. Bonsoir. Oui, tomoni entraînement lelo, bafani Esende bazala kosepela e babiki botravaille bien lelo. E entraînement lelo eleki ndenge nini d'après? Na semaine oyo toala toayeba na travail ya bitumba nde baentraîneur na biso toprépare bitumba no toaloka na troisième journée na biso ya semaine. Banda déjà lundi, déjà moto si lelo mercredi toa na moto, toprépare bitumba wana na biso. Oui, tozela nini le 2 juillet na le 1er juillet? Le 2 juillet, makambo ya bien, makambo ya bien. Tobengisi bafana yolo ema boye ebele le 3, le 3 juillet na finale, bozala ebele. Biso mo tokoki kodéfendre yolo le 2, le final, après finale nde le 3. Bana yolo boye ebele, bozala ema na esengo toya na. Ok, merci vraiment. Merci. Oui, donc toujours continuer, toujours élément na biso. Donc là nous sommes avec le staff technique et surtout na comité mobimba. Toza na sek molisho aza pembeni ana bien badocument na ye toujours. Donc esende ezalaka organisé, esende makambo te ezalaka na kati ya mikanda, donc et puis ezalaka correct. Bon, na bayino na kulutu mpanzi oyo. Oui, bonsoir. Donc vice-président Esende ya bana, donc on est là, entraînement kitoko, donc rien à dire quoi. Oui, déroulement entraînement lelo omoni yango ndenge nini? Donc de foule de moulin, donc chaud, donc ya koloba eza te. Tous les judoka baza en super forme, donc rien à dire quoi. Donc toza déçus te, toyebi ke tozozwa ligue na championnat, donc ya koloba eza te. Tout le monde, donc je salue tout le monde, mon président Roxal, hein? Chandela, donc yayo yango wana président lourd, balobi box nde likolo lisusu, donc rien à dire quoi. Big Daddy, on est là dit sénateur par rapport tozali tozokende nango ntina suka quoi. Balobi tokomata nde tokotika te. Oui, merci. Donc par rapport ya tournoi tozobanda lidi awa, ndenge ozomona baathlète awa, rendement na bango na tournoi na toko espérer vraiment pour remporter tournoi na ligue? Oui, bien sûr. Dans les tournois là, à partir à le 2 juillet, je crois. Donc le 2 juillet, Boyebele et c'est eza en super forme. Donc tous les judokas, moto ya koloba kutu eza te. Donc moto ya dégâts. Donc entraînement tobandi na début avec maître Michigan. Félicitations maître. Donc ba petit tour tomboli likolo, donc yolo bomoko esende mobondo, donc tozoya na titre. Merci, merci. Ouais, tokomona koto staff, staff eza ya kolenda sec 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 sec. Ouais, sec, bonsoir. Bonsoir. Oui, tomoni présence na yo, tomoni oza na esengo. Je sais pas si eza kaka mpona rendement entraînement lelo to esengo eza kaka par rapport ya ndenge makambo ezalaka na vie. Bon, esengo eza parce que organisation oyo totiaki en place, petit à petit toujours évolué, petit à petit. C'est vrai que on a eu des coques à jambes à moment où traversé, mais sinon c'est bon, eza que petit à petit toujours évolué. Maître Michigan apesaka biso programme po eloko tozoluka tozwa yango, tokomata baescalier. Alors soki omoni esengo, ambiance oyo eza niveau oyo aélevé baathlète, ndenge tobandaki, rendement na bango na ndenge ekomi, perfection ezali, il y a vraiment évolution quoi. Nasi yo moko omoni ndenge ambiance eza niveau club. Donc esengo wana biso nyonso eza yango, eza par rapport ya mosala oyo batechnicien batiaki en jeu, bazokotia en jeu, ezomonana à travers na judoka. Yango moni biso nyonso, ambiance oyo eza ya famille, ya plaisir. Oui, saison passée, SND troisième na niveau de compétition et puis saison objectif et titre. Et par rapport, il y a évolution d'athlètes et puis la organisation est en place. Pensez-vous vraiment que nous allons réussir à atteindre ces buts? Je suis, je suis optimiste. Je sais que les, les, les frères qui sont en Europe mettent beaucoup de moyens, entre autres notre président Tchendela Fabrice, mettent beaucoup de moyens pour la réussite de notre objectif. Nous espérons, nous osons croire que tous les moyens mis à notre disposition et à travers l'organisation, nous finirons par obtenir le titre. C'est celui d'arracher le titre du championnat ainsi que de la Ligue de Kinshasa. Oui, aujourd'hui, ma responsabilité au Lausanne en tant que secrétaire, euh, je pense que le club est confiance et surtout, euh, bah, fan ya judo club esende et ni bayoki koespere mpo na yo en tant que secrétaire na ndenge mpo ozomema masolo oyo. En fait, ndenge nalobaka kaka, nul n'est prophète chez soi. Bayebaka valeur ya moto kaka so moto aza te, mais ce qui est bon chez nous à l'Esende, tozo se reconnaître à travers euh, fonction ya moto na moto, la tâche tozo koassumer et nous travaillons en collaboration. J'espère que la confiance que ma collègue na niveau ya comité basupporters bazoconfie ngai bakozala discute yo balobaka na koapporter le meilleur de moi-même oyo ngai naza nango mwa moke oyo nayebi na komettre yango na exergue po esende na ngai ekende de l'avant. C'est ça. Oui, aujourd'hui, comme ça, Fabrice Tchendela Aza, le président de SND, parce que saison passée, Azali président et aujourd'hui, Aza officiellement reconnu étant président du club SND. Et yo, en tant que doyen, en tant qu'ancien, et tous Nini Malam. Seka solo aboya e bapoto so bokompa te ngai seki moliche obomba nga nga mpe na tour na nga. Touche nini ya malamu oyo omoni amemi mpe apporte ya sika na club oyo ezalaki te avant? Yakoko abenda makambo ezala me makasi yango nde makambo. Ndenge tosolaka na président, l'année dernière le président n'était pas venu. Cette année, il a été élu comme président de la section judo, vice-président de coordination de l'ensemble de SND. Nous allons croire qu'il est venu réparer les erreurs de l'année passée. Là où on avait commis des erreurs, là où on n'avait pas pu arranger, et, et sa présence au sein, comme président de la section judo, nous arrangeons des petites erreurs que nous avons commises l'année dernière, car nous avions raté les titres à cause des petites erreurs. Voilà pourquoi, aussitôt que le président est arrivé, nous lui avons fait compte rendu par rapport à... On a fait des analyses ensemble là où on avait trébuché. Nous espérons, ensemble avec lui, nous, nous sommes en train de corriger des petites erreurs, d'arranger et d'améliorer là où on avait travaillé pour que tout finisse par atteindre l'objectif d'ambition. Ok, merci vraiment. Donc on est presque arrivé à la fin. Juste un message pour la Bamouria et SND et surtout. Bandeko Baza loin. Il y a République démocratique du Congo. Baza na besoin baza rassurer la information parce que ils sont censé ya ko rassurer bango parce que ils ont contrôle pe na gestion ya club. Message noko pesa bango. Message na relancer na ba SND nyonso. Il y a des SND qui sont en Europe, qui sont en Afrique du Sud, qui sont en Angola et aux États-Unis. Je crois que très souvent, euh, ils suivent les informations concernant leur club. Et on enseigne na bango, basala confiance na SND na bango, à travers le comité na bango, basala confiance na baathlète oyo todénichaki cette saison, ba pour renforcer biso, afin que to atteindre l'objectif ya korafler titre. On espère ensemble na bango nde tokolonga. Message eza kaka message d'amour, message de paix. Tolongola haine, tolongola baraconta, tolongola balesondi. Quand il y a un problème, tobengana, tosolola, topartage bongo nde na liboke ensemble nde tokoatteindre objectif na biso. Ok, merci Sek Molisho. Donc, oui, donc, on continue toujours notre élément. Donc, euh, après avoir interviewé Sek Molisho, on a appelé ces détails et puis à makambo ebele oyo eza vraiment important pour l'évolution ya club. Et là, nous sommes devant Romaric, donc euh, moko ya bastar ya club et puis moko ya bajudoka monene ya République démocratique du Congo. Maître Roma, bonsoir. Ouais, bonsoir, père. Nasepeli kaka na président Wasai na sélection moko asali biso na SND. Po SND eza club na biso, komi na Kalamu libanga. Tosepelisa président Wasai, tosepelisa ba maître tout, ba maître Bigis, ba maître Lou, bato tout tosepelisa bango tozwa titre ya nini. Oui, vraiment SND titre. Oui, maître Roma, euh, déjà objectif eza titre ndenge ozoloba ndenge wana. Et babi esika ba star basangani ezalaka likambo na classement, likambo na travail. Et bozo vivre ndenge nini entre bino no ba star pe ba judoka minene esende ya Congo. Tovivre na biso bien mpo biso tu bastar tosangani tozalaka bien mpo bitumba ya tozala ah, chaque jour biloko ya noya na tobandi te mpo biso toyaka na biloko na biso na tobandi te tobandi bantema mike mike mais oyo nde tolobanda bitumba bino mo bandokamwa bato maboko ya lobukana mais take toya club moko liboko ebukana te. Oui, sentiment na yo eza ndenge nini? Parce que toyebi ke maître Roma aza mwana kauka, mais lelo azobunda mpo na esene eza club oyo eza na kati ya commune ya Kalamu, eza na Yolo. Ba sentiment na yo eza ndenge nini, mariage entre Yolo na Kauka? Sentiment na ngai ezalaka mpo Kauka na Yolo esangani ti Kauka na Yolo esangani mabe ya te, mpo nga na chef ya Kauka me ya mokonzi ya Kalamu, charge ya funa nda makasi ya funa taki na ye na esende seke ekozwa tike wana libanga. Oui, mpo na tournoi ezobanda le 2 juillet awa, tolingi toyeba être maître Romaric akobunda to maître Romaric akobunda te? Nabunda te nde ninga na judo esende basombelanga na esende fola servir club nabunda tous les bitumba, tous les bitumba nga nabunda yango. Oui, merci. Bitumba moko te ekobangisa nga na Congo take na na kino na voyage te, na kobeta bango ntina suka mpo nga namuta makasi. Boyika. Oui, message na bandeko tu oyo balingaka esende me baza na mboka Congo te, bayokaka kaka sango basombaki Romaric, Romaric akomi judoka esende, message nini opesa bango? Bakontinue kaka kosoutenir esende. Esende eza club na biso, eya club ya commune ya Kalamu. Bango nde baza wana, bazala uni mpe la force po uni esalaka club. So toza na kokabwana, esala mwa eloko mo boye, ata toa forme tokoma. Union fait la force. Faut tozala union fait la force, yango nini totombola club. Ok, merci vraiment maître Boma, donc esali vraiment bien.